Le média innovateur de Comment Christophe. Bote na bino nyoso balandia magazine Kinshasa to ebela ngai Ruth Ebengo na sepeli ko présenter bino yango na mukolo ya lelo. Ezali montage te topé vidéo à 1800 te kasi ezali situation ya pasi pe ya mawa oyo ezali kobika population ya quartier Chikapa 1 kuna na commune ya Mongafula tozali na République démocratique du Congo kasi ba quartier misusu ndenge ezali kobika oyo bolukelango kombo bota oyo bozomona eza village te topé zamba te kasi tozali na kati ya Kinshasa la capitale précisément na commune ya Mongafula na quartier Chika wapi population bazali kobika na ba difficulté makasi ba infrastructure ya malonga ezali te ba mayi kutu oyo balobalo c'est la vie oyo lo c'est la maladie po batu ya côté oyo basale la kati lelo ba mayi ya source kasi ba source yango ezali penza na état ya malamu te tokanisi ete bakonzi ya mboka bakoyoka bakri oyo population ya kote oyo ebeti pe tondimisami ete bakosala eloko po situation ya bakinwa na kote oyo échange Kinshasa toyebe toza na kantine na biso ya ndimbi toza na kati ya ndimbi mema eza mabe toza na kura te bamosusu baza na kura biso mosusu toza na kura te mema tomela bainfraction bamaboko ekomi babiso ekomi basali te biloko eza ndenge na ndenge tosepela nango te tosepeli boye guvernere na biso babongisela biso mai na biso bamela babongisela biso mama toza na bana tozodiaka wana tali sika tova na mabe makambo nyonso to ezalaka mabe toza na biso toatia biso kura baza biso mpe mai ya omela ya kitoko. Sato ebela elelo ekitelaki bahabitant ya quartier Chikapa 1 kuna na commune ya Mongafula bisika wapi ba érosion minene ezali komelanse vraiment population ya kote oyo botala bilili oyo ya bilan. Tozali en pleine capitale ya République démocratique du Congo bisika oyo bozali komona ezali nzela ya lubwaku te kasi ezali nzela monene oyo euti pompage ti ebimi na route de Matadi kasi yango ekatani uta kala na baérosion population pe ezangaki maloba te bapesaki badoléance na bango na bilili na biso tosengi vuma na leta atala likambo na biso tala badiyenga minene minene tosalemi na biso oyo bandako ezokendeebela bandako ya minene ezokendeoa bandako oyo tobandela zero tosengi vuma na leta atala na biso likambo oyo baya kobwakela biso ata bepeve mituka bafuma ya kobwakela biso libulu oyo ekundama toza na posa nzela na biso ezonga ndenge ezalaka bato ebele baza na baprojet ya minene minene na likolo boye voi meme basite mama olive wana nzela eza kaka moko oyo sikoyo toyebi te na mama olive apesa biso mokolalanga likambo oyo mpenza botalelanga likambo oyo botalelanga likambo oyo botalelanga likambo oyo mpenza nazolela na bana oyo mpenza ana kokende wapi nakiyenga boyi vraimet akapakata ndako papa apikina ngai nalanda ye tendele tomesalami na bana oyo atalela biso nanu nzela oyo nzela oyo ebandi banda pompage ti matali kibala toza na nzela te donc bakamio elekaka te tosengi na leta ata badeshe ya bandako ebukana badeshe ya bamabele ayaka akundela biso vraimet toza na pase toza bafonctionnaire boyebi ke bamibala biso baza bafonctionnaire bafonctionnaire awa na congo baza babola babola mai mwa ndambo oyo tozwa toperdre yango kaka boye en tout cas tosengi baya kokundela biso kaka libulu ne fiske badeshe kaka toyebisa donc ezala bourgmestre bourgmestre ya komi na Mongafula akipaka te ezala bashefu akartier tozoloba motu moko akipaka te po tobima na Chikapa tokoma na pompage eza problème historique ya érosion oyo sur l'avenue jeunesse donc ebandi depuis na 2007 ebandi et après cela tosali badémarche auprès ya baautorité mais sans assistance
même avec les moyens de bord, il y a un notable na population, les acosala, avec les moyens de bord, mais ils ont tenu été. Jusque-là, toujours un cri d'alarme auprès de l'autorité, comme ça que de manière baya pour assister biso pour la érosion. Ils ont ravagé tout, ils ont été à côté, pendant il y a le tendel, après il y a matériel qui bat. Télécom. Voilà où est Bétaki, la République démocratique du Congo, Mokolo ya mardi. Et ça, qui vraiment bah, dégâts et belé, selon le gouverneur Yaville, ya Kinshasa, André Kimbuta. Bilan, il y a 4 morts, pe bah, dégâts matériels et belé. Car ce single boy a été des pylônes où il supporte un câble et à haute tension à la Société nationale d'électricité SNEL na Mukuse. Et ça, qui menace, il y a coco, il y a suite, il y a érosion, où il y a salamaki, voilà où est Bétaki. Kuna na kote ya Kimbondo, kasi esengeli boye baete, bapoto misusu, misusu esila ki kokwea, deja kuna na kindele na komini ya Monga Fula, boye ba lisusu ete, kokwea ya bapoto oyo, eko kiko prive ba parti minene ya komini ya Monga Fula, ngalye mapese lembao na courant, pe distribution d'eau potable, eko kipe koza la pasi na ba kote oyo na mikolezali koya. Topesi bino sango o na mukuse po boye ba ete ba site misato ezalaki proposé na gouvernement congolais po na kotongela président ya IDPS Etienne Tshisekedi wa utaki kokufa mikolo eleki mozole tope bisika wa piye ya kopema ba site o ezalaki proposé ezali entre 10e rue pe 11e rue limité wa pindako ya moyi ezali palais de la justice tope pongabi bisika wa pi IDPS et salaki rassemblement public ya liboso. Jamais rata tope koki kozanga te boye ba ete page santé ya lelo eko talisa bino ba verti nini oyo frigo ba bengi na kombo ya papaye ememelaka bato na nzoto bolanda. Papaye ezali frito pe mbuma moko malamu oyo ezalaka na bolamu ebele yango ezali na ba vitamine ebele pe epesaka kolongono na nzoto. Papaye ezali na ba vitamine lokola vitamine C E pe beta carotène yango ezalaka na ba potassium pe ba vitamine A yango ezali na makoki ya kobikisa bokono ya motema pe kokitisa to ya cholestérol na nzoto yango ebikisaka pe bokono ya cancer ya colon. Paipai ebikisaka pe ba pota ya moto pe ba inflammation yango ebongisaka loposo ya nzoto mingi mingi batu oyo bazali na ba bouton na elongi. Kosalela paipai lokola masque esilisaka ba mbuma ba acné pe ba rides. Boye ba ete paipai esilisaka ba trouble digestif, ba kyste, pe e prevenaka ba infection, ba grippe pe ba rime. A part ba verti oyo etondi na mbuma oyo, graine na yango pe makasa nzete, ekoki kosilisa ba ver intestino pe po na basi oyo bazalaka na ba pasi, na ba periode na bango, mbuma oyo ya paipai ekoki kopesa bango kimia, e bongo ba oyo balingaka kokoma mukie to pe kokonda. Paipai ezali na ba makoki ya malamu po na kokondisa nzoto ya moto. Tokomi bongo na suka ya magazine ya mokolo ya lelo Kinshasa to ebela boye ba ete nazalaki na esengo mingi po sima ya machine ekipe mobimba ya journal de la jeunesse e akompanya kinga po na ngala bino tozwi rendez-vous na mikolo ezali koya Kinshasa to ebela tokoyebela nini bolanda. Le média innovateur de Kamakaise TV.